chers téléspectateurs, voilà tous en a terrain au Tolaka Kibino Tozoya Kola Kisabino Yaseka. Ils ont tout près à fleuve, bon mona. Donc ils ont quartier moko bien urbanisé. Ils ont toujours na commune Yantele, na quartier Domaine, na ri Maître Kilalou, je crois. Donc le pang moko ya bien terrain ya bien binomo bozali comme na na bilili et si comme ya kitoko mu pepe ya fleuve botala. Donc, tu as invité de Konabiso Moïse ya diaspora au Tomesana Kolanda à Eba ko expliquer biso li sosunde koko ko pousana. Bonjour. Bonjour madame Priscilla. Deko, bonjour balandi ba luka ba ebe sika to zali. Oui, tu as na quartier domaine tout justement na osisi. Cameraman a ba ko balancer la ça bino na osisi na tangina no komba fleuve voté. Toujours qu'il y a un molo molo. Oui, oui, OCC, Bandako OCC, pour Bango Batou Naga, Mai, Nakuma Ezali, Bomo na Oderien, Nangaï ni Nezotongam, Tangba balancer caméra, Bomo na Kuna be meble et Zotongama. Donc, tu as place Moro, Nalazolo, Banazolo, Bamundi, Nazolo Bate. Or, Kereban a poto, Sotoba, qui paie à diaspora, paie à solo, Tang Moïse Azolo Baboy. Mais, Eze, il comme sous. Ba tant pa Moïse azo cela ba commentaire abo donc muto azo ma pango azo na posa 1 ya climatiseur te 2 courant ils appellent milliers azo na quatre entourage na société amnene o simi mboka na biso Congo o CC s'il vous plaît na répétant o CC ce qui a été climatiseur ni comme monsieur société donc ndenge cameraman azo pesa biso donc fleuve zo frappe awa moyeté fleuve zo frappe a ce que ba 18 ans toi na 12 ans na kata capitaine mais ozo senti yom royo kit o senti mo pepa kitoko le pan bien fraîcheur moi kitoko makasi ouais mais sans commentaire Moïse a retika la gars Moïse comme on est bimi na bible nouveau départ et bimi na bible donc ezé logo tege muta sala ken kitute akolina mbongo na nalia nga mbongo ba tute bo tu na ba temwe bazali donc tant on andimi tant madame le problème ezani tant on dimi koza la responsable fo oyeba et loko nini ozo sala et loko nini ozo linga o sala on comprend responsable fo mutu e sala mutu soga za na poto musika kuna wabika ba ta poto ba nyoka makama kaso ebi ango ba nyoka malaye ko sala emission na binote po bo pesinga mbongo te nazo pesa bino nde be exemple bon nyoka makamba kasi bolati baka gulu wana malili o senti o ke ko luka mbongo na yo tango tini mwa desa na yo foto sala ngo msala nzambe likolo pasa nini amon le bien mala keza la kamabe o moni ba famia e bele le lo bazo nyoka eza le bien mala ki batu ba yiba nguba po o royiba nguba na bilanga batu le yo kasi ke amuto amona ngateme organe Dieu le tout puissant zo mona yo ya mwana bi ke mino ba diaspora bo pesa mwana bino o andimi abimi gara ya ba diaspora bo pesa nga confiance to tambole longo na bino na zo tambola na bunzambe nulle part ailleurs commissionnaire moko alaksa bat ndako avanda ka menda kunanga koma lokola biro na yamba ka batuna kata anda kunanga pona ebike na zana ngana nyongwa mutute na tambola na ngawa ales butu moi donc yango na bengi ba diaspora lu pango eza 15/20 15/20 tunanga pona yango pe na ngana tuna o surface lu pango to zali eza par rapport à mètre carré to ndenge ni eza 15/20 pri ali pa ya mburuger ba ba msubalo ba yo ya pri ya mburuger nga na ya mburuger eza pri ya mburuger ba banyango 4 500 $ à débattre. Bango balinga na peza bango na ba prix na bango asuka. Prix asuka za 4000. Pona ni 4000 to te 500 ya climatiseur oyo ozo yoka awa. Vous comprenez? Climatiseur eza nango naturel yo tsango na mbongo ana na kat. Eza Eza ba richesse en mboka. 4 500 to te ya climatiseur eza. Climatiseur monteza eza naturel donc to kuti ngo za te ke yote muto yondo yo tiango te to kuti ngo il faut pesa ba ngo ka kufile mer muto akozo li baku akosomba lupango ah na yebite ouais ma tozo mona a ko respirer bien donc mu pe pa kitoko eza ah donc lupango eza mibale basomba ki moko itikali moko na demi demi wana eza la par exemple lupango so batango 4000
2000 vous divisé par 2 2000 $ on peut donc place sur vous en a 6000 $ aux autres le pan ou 2000 à la 10 sur 20 donc aux autres le pan on a demi oui le pan on a demi pango mon na demi de mutezawa ya mo pepe kitoko otongeli bana na yo boza l'aise en plus pe quartier présidentiel boza l'aise boza l'aise sa commentaire son na lobio Moïse azolo baboy yokolo na zolo bane loko na zana ngo na na loko na na ngo lokola Jésus-Christ a tout à to landima ko kufa le loi ya passe parce que ba ka iza notre sauveur oza lokola bituma David na Goliath Goliath ayebi ke no azanga mbe mais David a moni ke non nga na kolonga puisque na zana o eza kati na ngai eleki nyonso yango yo penga la jure relève na bino ya ko présenter bino ke Moïse ba diaspora Moïse ba diaspora na zana eloko eza kati na ngai esenga na partager ngo na bande ko na ngai ba diaspora yango wana ya ko lobebele eza te na tsamungwa na pilipilite bango moko ba mona musala ba mona ba s'abonner massivement na chaîne oyo e pa cameraman na kitoko a beti propre papa. Ndeko Moïse, merci toyo kio. Siko olobi mingi, siko bande ko ba ninga ba pri ya souka vraiment oyo pese za combien? Ba pri ya souka za 4000. Ya souka 4000. Oui, 4000 batala ka million ngonde. Demi olobi pri ya souka combien? Demi 10 sur 20 za na valeur ya $2000. Mande ko yo ki se mo ko boli bosomba. Donc le pang mo bimana demi eza lo ko na valeur ya 6000. Son ngoso mbalo pangu kaka 4000 ndeko moisto silisi na na yote tokolinga to yeba lo pangu o eza na ba document nyonso complet ba document za assuré to ndengeni bon ma pangu oyo oyo zo mona ona zo epso ke eza na ba acte de vente eza ndengeni eza mutu asomba ke sko azote kango mako eloko ezo bo mabiso nini bandeko muswawa mapangu musunga na la kisabino tona asomba ki deja azaki deja na ba document na e ezalagi lupango na ye moko lupango na ye moko ateke yango o comprendre ponga na teka kama pango ya ba mfumute o comprendre na pango nga na zoteke la bato o bato basomba bazoteka lisusu o comprendre o bato basomba bateka lisusu muto azana acte de vente na ye donc semaine ezo ya na ko expliquer bato mikande linge lo banini po bato ba comprendre te semaine ko ya to sele mission na papa na ko expliquer ba tumikanda ya mapango ndenge ezali muto azala acte de vente yo yango ko pousser biso nga mongo na osale lo ba demarche ti na ba bureau du quartier ti tokeno ti na domaine tout cela ndo ministre ngoyeba kendeni to ko sale comprendre na fwe fonte ngoyeba OK merci ndeko Moïse na comprendre ko elo nini balani na biso ba ko retenir na nyonso lobby et puis yo passer ba salutation na yo numéro na yo ya téléphone numéro na nga eza plus 243 90 63 62 346 donc bandeko ba pesanga confiance nde na bimi Moïse ba tuna quelques personnes ba somi mapango pa nanga baza à l'aise pour nouveau départ aza tout c'est grande société aza na tout ba maçon ba ingénieur donc ba architecte donc toteka ka zelo kayas muelo soko tali liba na biso nyoso wana ezali en plus bana ba tumusu ba teka ba zelo koyoka yana mutu soko tune 20 tonnes à zéro en Benzal comme il y a 200. Mais zéro n'est pas matibo. Quand les alas qui sont 20, mais le lait comme 150. On a 20 tonnes. Vous comprenez? Non! Papa, il faut que tu aies tant aux hommes devant l'écran pour que tu aies joué à Kourous. Il faut que tu aies un bon et que tu n'aies pas battu sous. Il faut que tu aies un bon et que tu aies un bon et que tu aies sa construction. Maman! Kobuga lukuta eza mabe omoni nga na bapato na nga na poto na travandeni nga na zwaka ba pri o ba tekela sima o ba komi na libaya na kangeli pato na nga yi foto na tindelie na ba poso ko biyonde ko ne oyibie yo moko ko mona makamno poto obo ya muyibi nde anwane zo bepsela bato ba relation muyibi anwane nde zo bo mabato apoto lelo bato apoto ba komi bolembu bazolinga ko tonga te pwani ni bande ko na bango bazuya okisi bango na mitema na mitema mabesko ya ngwana Moïse ba diaspora azui garant nga na tine la ba patron nga na kenati na entreprise na kangi photo ndenge ba komi na tine lié ye moko conscience ne ko sala keno puisque ana muto asala musala buzo bezala te muto apoto soko sala musala malam ye pa ko futa yo me soko yibie akoyi na yo ya ngwana me lelo weekend se peto luka moye soki boss nini akotine na ngata semaine ko yata mo transport to na pe liboke to ke lukapeta moye to la liboke bambote bele bino batunyo so bo se bone
ba mère belé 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 mère Nadège na kat États-Unis na bosente couple ma lame na mobali ne Michel. En tout cas, coup de chapeau Moïse bozolo kayé coup de chapeau Freddy moi l'amputu Freddy moi na kat à Bruxelles anniversaire moi na langue zo zelo maboko ko fongwa mo lobini tisiko zo bengate ezanin vient nga moko vient Roger Luma hein na boy ko tanga nde ko ya na boy ko tanga kombo puisque na na mission msusu bo se bonne bo tu na ba vie wana ke moi na na zo sala msala ndenge nini bunzambe merci beaucoup, madame Natsigibi. D'accord, merci beaucoup, Moïse et Diaspora. Balandi, ya chaîne Abiso GK Divine TV, ezalaki émission na bino likambo ya mabele to komi na suka, to suksi na lopango na biso o ezali très kitoko, tout près à fleuve. Donc, o ko respirer bien, ko fanda bien pepe ya bien. Boyo ki ndeko na biso Moïse et Diaspora lobaki. Mozo na posé climatiseur té, donc pepe ya bien déjà ça. Beaucoup fans à l'aise, zappé tout prêt à OCC, le pan ouézan à bas documents, ils sont complets, donc assurés. Aïe, si vous n'avez pas que hasard responsable, à quoi jamais que ça ne va aventure. Boyoki, merci beaucoup. Toko Minasuka, vous s'abonner massivement, vous aimer et puis vous partager pour vous l'an à bas numéro, on a bisou à Sika. Nassili Siwana, la pessimbo, tena boss, y'a GK Divine TV, madame Gracia Meta. Na Joao Pedro, na pesi mama Anilu Filu Mandiangu, Jemi mama Nzenza. Joyeux anniversaire na Beverly et Sika Zali. Azo fete. Donc ba joyeux anniversaire et belé Nzambe a pambola ya baksela ya bambula ya suse belé a ko vivre na Mokili. Na pesi mino bambote mingi na batunyo so bolanda kabiso bo s'abonner massivement. Ciao.